Na yeli susu epai na bino pona kosola na bandeko oyo bazali victime ya DV loterie 2019-2020. Nazali kosenga na bino boya ebele bino nyonso boya na ba document na bino, ba mikanda na bino à partir ya lobby lundi na cyber café ben lobby tu ezali en face ya hôtel Phoenix na bon marché. Ba koyamba bino bokosola na équipe na biso ezali wana. Boyebi ete procès moko ezalaki pona bino. Na kati ya procès wana ba pesaki 9095 visa. We are currently fighting for issuance of more than the 9000 visas, but we are not sure we will get that. Biso cyber café ben Lobich tokendaki ko futa mbongo na cabinet ya avocat wana parce que c'est lui qui est parmi le grand leader ya procès wana. To futaki mbongo to komi ba client na kati ya cabinet na ye pe to memaki ndambo ya ba dossier o biso tozalaki na yango ezaki en souffrance. Mais avocat e bisi biso boye. Ba pesaki 9095 mais sénat zali ko bomba 35000 mais ba sénateur to sololi na sénateur a partir ya avocat to sololi na sénateur moko ya démocrate a lobby na avocat que tokopé sabino 35000 ndenge nini parce que to moni na biso bato angote to moni pe muto a réclamer ba visa te yango wana avocat singa kingai na iya na solola na bino ba ndeko nanga boya na ba dossier na bino tokobongisa yango ndenge a pesi ba directive tokotinda yango nyonso epai na ye pour a présenter na sénat de manière à ce que sénat azwa mokano moko oyo ekoki kozala favorable pour na biso. Na sengi bino boya ebele ebele na cyber café ben Lobich en face ya hôtel Phoenix pe bola na biso na chaîne na biso ya YouTube cyber ben TV pour na kozwa ba information ebele. Merci beaucoup.